Cher ami internet, na pesi bino mbote bisika bozali. Boza bongo en direct ya Flair Monde HD ya Dembo Wemo. Mwasi mandefu azalaka moko na Paris, nde bomona awa na plateau na ngai nazanga moko te. Naza na Kinal Maleko Lutumba na bango. Donc voilà, moto atikala na héritage, moto atikala na masolo ya groupe Gianni Faye. Ça fait déjà 6 mois que Gianni Faye atiki biso, ye en tant que président, en tant que descendant, en tant que moko mpe ya groupe yango. Tolingaki tosola na ye vraiment parce que ça fait vraiment quand même longtemps. Ngai Dembo natikelaki vraiment temps asala deuil na ye parce que ebanda kokende, ezongi, ekeye, ezongi, mais natikelaki vraiment temps asala deuil na ye mpo tozwa occasion ya kosolola lelo. Oyo kokutana émission pour la première fois, kohésiter te vraiment na kos'abonner parce que abonnement nde esalaka tolukela bino baartiste na bino, tolukela bino bacomédien na bino, tolukela bino bato vraiment bozalaka na bango besoin, bastar na bino, mpona topesa bino eloko nini oyo bokoki kose divertir na kati ya ndako. Donc voilà, baremerciement na tout le monde oyo alingaka Dembo Wemo. Merci à toi Peleta Mfumu mpona bapartage, mpona promotion ya chaîne. Merci à toi aussi, celui qu'on appelle le directeur Guy Massamba. Bambote si bozali, vraiment, on est toujours ensemble, même moral. Et na bosani te dino image panja sango ya Congo babi toujours yaya baleki, on est toujours ensemble. Mpona monopoliser parole te, nakopesa déjà mbote na Kinal Maleko. Bonsoir Kinal Maleko. Bonsoir Dembo. Bonsoir. Boni? Bon, bonsoir, bah, en tout cas ça va, donc ça va, tranquille. Santé bien? Oui, santé ça va, ça va vraiment. Moral sikoyo ça va? En tout cas, moral ça va. Moki natikalaki autant osala, natikalaki autant osala deuil na yo. Ouais, non, c'est bon. C'est bon vraiment. Ouais, ça va. Barankini tout moto ekufi? Te, nga azalaki na rancune na motu te. Nga ezalaki na normal, donc makambo nyonso eleki nango ça va, rancune na motu te, mais au moins ke nalobaki kaka bavérité nango nakoki koloba. Bon voilà, oyo oyo atuvaki yango normal, atuvaki yango normal. Oyo ayebi mpe keno ah, mama ozo pene eza bongo, eza bongo. Oyo ayebi ke atutamaki mpe na maloba yango ke touché moko mosusu abandela abandela su te. Donc voilà, ayeba ndenge ovivre quoi. Kina mpe makambo mosusu banda oloba ngo, toanda comprendre ke eza na se ya émotion ya koperdre moto oyo ozalaki na ye vraiment vieux papa, donc président. Makambo mosusu banda oloba ngo na se ya baémotion. Te, na se ya émotion te. Makambo mosusu oloba ezalaki mpena normal. Eza na makambo ya émotion te Dembo. Bato mosusu bakanisaki na omoni ntango yalokoka moto alangwaka, abandi ofinga moto, ose kofingaka noka moto banda kala. Donc voilà, donc c'est pas dit que non, oh te, masanga masanga na tiango deuxième portion, mais ntango ofinga déjà moto, peut-être aza mokolo na yo, ntango mokolo no te, moba babêtise envers les gens, donc na se ya kuti, cela veut dire ozala noka ndenge wana. Donc makambo nyonso ndoloba nayebi yango. Ok. Voilà. Sikoyo lelo groupe Gianni Fai, bon, oanosaki biso kaka boye ke groupe etikali na maboko na yo, yo moto récupéré groupe. Lelo groupe, évolution ya groupe eza ndenge nini? Koloba groupe etikali na maboko na nga, c'est ndenge obinga na annoncaki bino te, ezalaki population, donc ezalaki mokili, monde entier babayaki non, en tout cas c'est toi qui va remplacer, c'est pas moi. Preuve ane, soki bato bazotala nga na bandako bayebi. Nazalaki wana. Ozalaki, ezalaki kutu mbasanga Blaine Tsakala na Saint Etienne, napesi mbote, aprofite na pigneli, napesi bango mbote. Ye kutu akotombola nano, azwi nga na loboko, leka oannonce, ozotoproclame, opana aye kozanga na loboko na fasha kutu bato bayebi. Donc c'est pas dit que non, groupe te, mon monde eza babi que non, c'est normal. Ntango président aza su te, oyo alandaka président automatiquement, ye moto aremplace mpo acontinue mosala. Soki moto ozalaki vice président, c'est ça? Nga azalaki kosala makambo ebele na kati, naki chef ya groupe, naki ntango so président aza te, ngambo na coordonné et puis voilà. Donc automatiquement moto akoki koremplace wana azalaki su te, donc esaki ifa ngambo na remplace kaka. Voilà. Sikoyo ndenge ya organisation lelo oyo, groupe eza ndenge nini na organigramme? Yo président, après? Donc nga na mouvement nde totikali boye awa. Donc nga na président, président valable ya groupe Gianni Fay, groupe etikali kaka toujours ya Gianni Fay. Et puis papa Samba de Paris comme chef du groupe, place nga nazalaki. Et puis justice Binga arobase ya azwi kota technique, tout comme toutes les façons oyo ya kaming ti awa oyo tozalaka totambola ensemble. Ya azwi kota to ya technique, eza filmage, montage, po biso tokamoli batâche. Donc voilà. Et puis Papi Bouzi, papa français, ye asimi côté ya discipline na relationniste. Cela veut dire nga na kosala batâche nyonso nga moko te. Ndenge président azalaki moko, azalaki vivant, monaki non, nga nasensibiliser baartiste po totourne lie, totourne eza wapi. Alors biso mpe tozwi tâche wana ya relationniste étant que disciplinaire, topesi Papi Busi, papa français, ye moto aza na nini yango. Samba atikali na chef ya groupe, puis justice Binga arobase, ye atikali côté ya technique. Donc voilà. Pourquoi bozosalaka mibali na mibali nde bazogérer groupe? Oui, en tout cas, qu'elle soit bien, Dembo, parce que basi omoni so tobiki totya cheftaine moko ya mwasi azala kama basi, basi baza makambo ebele. Toyebi te, nga sikoyo toyebi te. Omoni gouvernement ezala makambo nango. Président azalaki Franco, akei ntango na ye bien kaza na 100 makambo nga mpe na fonango ata mwa 10 moko boye na nokomona. Mais fai kotyata mwana mwasi. Te, nanomona bafaillite. Te, mpona kobalancer quand même équilibre. Te, bango na bango basi bazala bacompte barendre moko, ezalaka mwa bamona batiraillement moko boye. So moninga ne mwasi ayebisi ye tosala boye, okomona tomona lokola yo komi lokola mama présidente. Totaki biloko tuna na bureau, tobi kani toyebi biso te. Soki président akambaki mboka bien, mais ntango moto mosusu aremplace, ata 10 moko ya ye fa kote. So ngai na ye sikoyo na makambo na nga wana. Donc nalingi chef te na mwasi azala te mpona koéviter problème. Bango sikoyo basi wana bazwaki yango ndenge na basi? Na basi boza no na nani na nani? Na basi toza na Alice Batatu, toza na Landrine Bilonda, toza na Julia Kana Sikre, toza na Julia Mwantuka, toza na Monica, et puis toza na Bebeline Kusamba, tozali na Laetitia Bukasa, toza na Zaza mpe azali. Donc toza Magode Fura mpe moko tozalakazaka na ye. Donc voilà, ok, voilà. Ah, ok. Tomonaki bacousin na Beni Toko, pardon, Beni Toko mpe azali, voilà. Sikoyo bango na décision oyo bino bozwaki en tant que mibali, bango basi bazwaki yango ndeni? Si, bamonaki yango bien, bamonaki yango. Ya sans polémique? Si, si, ya sans polémique, parce que emoni eloko olingo tuna, olutuni wana to eza question moko be. Tomekaki yango, tomekaki yango. Donc tongai tomeka yango na ebana début, mais bon, tomonaki kaka keno so mwasi apesi rapport mpa baningani basi keno moni tosala boye, fo tosala boye po kota kolia, tosala boye, tomona epesa mo ba bien vraiment te. Alors yango moni bureau ekovanda, papier busi, papa français Samba de Paris, nga moko tobi ah, totika nanu bana basi bafanda bango na kimia, biso mo tozwa relève wana ke tocommuniquaka mpona koéviter batiraillement. Donc basi, bino basi bozalaka makambo na bino ebele. Mona so tia neti kino neti par exemple neti Beni Toko, par exemple, azala chef ten, par exemple, ayaka so annoncer problème. So totie Alice Batatu ya moko boye, e mosusu donc annonce boye kashala. Donc totali tout wana, totali, toyebi neti nga nayebi moko na moko, moko na moko. Donc nayebi kotala nomona ngo makambo yango mpo ntango Franco azalaki abi te. Ntango sikoyo Franco aza te, abi te, kona appliquer sikoyo abiki non, tokenda bongo te mpona koéviter batiraillement. Donc c'est ça, ouais. Ah, ok. Ben namonaki ba pendant matanga, tomonaki bacousin oyo base présentaki. Sikoyo bacousin wana, relation nini bino entreprise boza nango na bango? Bacousin? Bacousin ya Jani Fai. Ouais. Oyo bazalaki wana jour ya matanga, oyo baboyaki l'abri natal ebembe. Sikoyo na ndenge ya entreprise, bopesaka bango bacompte à rendre to ndenge? Te, mais koloba entreprise, c'est trop dire, parce que ntango Non, kasi eza entreprise. Non, bato, mais il faut faire attention dembo, parce que omoni obi makambo mosusu bato okopa non. Omoni entreprise eloko etravaillera chaque jour pour être payé. Il faut faire attention. Moni bato bamona YouTube, bomona YouTube oyo, bomona YouTube oyo. Te. Bomona YouTube oyo te, dembo. Donc voilà, entreprise eloko oyo etravaillera chaque jour, donc du lundi au vendredi, au vendredi, soit au samedi, au dimanche, po bokota mbongo bien. Alors biso, mpona koyesa bino bien, eloko Jennifer atiki biso kaka keno aorientaki biso, aoriente biso, toza bien, totikali mosala na ye oyo alakisaki biso yango. Oyo alakisaki biso, tokanisi kaka alobaka boye, tosala boye, yango tokontinue nango. Alors pour dire entreprise, c'est trop dire na français wana. Donc cela veut dire, nous, on ne travaille pas tous les jours, totourna tous les jours te. Bato na bala occupation na bango, neti Beni Toko aza na boulot na ye, Bebeli Kosomba aza na boulot na ye. Donc biso, mpona biso eza vraiment deuxième mosala mpona biso. Ok, comme lokola loisir. Donc ekomi lokola, pas vraiment comme loisir, mais parce que bacope mosusu oyo neti nga kinana malio, bacope mosusu à travers ka makambo na osala. Ces entreprises. Bamaître cérémonie mpona bacope mosusu naozwa, ah, c'est grâce à ça. Et puis c'est grâce à Jani oyo nga lelo nakoma babenga na fête kino maître cérémonie. Eza entreprise. Donc cela veut dire, pour ne pas dire que non, c'est l'entreprise, parce que Mais est ce que bango bazwaka temps ya kobenga? Banani wana? Bacousin ya Jani. Si, tosolana bacousin ya Jani, tosolana bango très bien, tosolana bango. Donc voilà, toza mosusu très bien. Et puis bango mpe bayebi toza, on est en Europe, hein. Donc cela veut dire totikali kaka mingimingi, totombola kaka kombo ya moto yango moni. Elimwa te. Elimwa te. Babi l'artiste ne meurt jamais, mais oui, mais bato mosusu, l'artiste ne meurt jamais, mais lelo tomona maître pa akufa. Est ce que monene yango atikala azwa bon nene mete mpe akufa, bon nga mpena mete mpe asala mpo na nga mingi, bon natikala kaka na kombo ya maître mpe nalobelaka kombo na maître pai na façon moko ke non, botourne photo ya maître pai eza kaka wana, mais na kombo na ye, groupe na ye, tout ça, eza mwa mpasi makambo ya sikoyo. Alors biso tozwaki décision, y compris nga moko nazwaki décision, nalobi ke non, namoni eloko nga nakofula Jani te posi akufi, mais natikala kaka na kombo na ye, puis na honoré ye, bien que l'artiste ne meurt jamais. Po bato mosusu banobeta kombo Jani na pasi, ekozala na dédicace moko bomenga, bakobosana bango, mais nga so nalingi tout le temps tolobelaka kombo na ye, ezanga nango te, esila te. Donc na ndenge mabe te, mais na ndenge keno asala mingi mpo na nga, et puis namoni na nga eloko moko te kotina na change yango ke natia yango Kinal Maleko TV. Namoni nanga eloko moko te, parce que naozwa yango te keno bulo oyo lelo oyo ekosala nga mpo nazala, mpo nalesa bana na nga to nasala vie na nga mosusu, nakosala nano, naozwa yango bongo te. Mais oyo mpe bazozwa yango bongo na vie na bango ya mabe te, mais nga so naotala bato bazokufa, baotika nini? Naotala bapulu bakenda, comprendre? So nga naotala mosika, naotala loin. Omoni nga lelo oyo mpo bato mingi basala banzodi na bakini, nga abimaki 2004 to mosusu bayebaka te. Donc wana batango wana déjà mona banzoni so totali YouTube ebandaki quand po banzoni malibanda, donc ba DVD fo babetaka calcul na moto na moto. Donc so nalandaka succès nono osala pa zigwa wana, ntango naotala bato nde bakokufa kufa wana, akufi vraiment ene mpena omona mpenake moto mpena danger, mais moto akokufa ko dembo omona mpenake ndoki oyoka mpena o akofala na famille, pour ne pas citer le nom. So namona natalaka deja na shite ya mosima kana kala, jamais. Donc nga oyo il faut ya deuxième boulot, comprendre? Donc otiango priorité? E priorité te. O barisque ya te. Mais tozomona ngo bato bazokufa ya badanse baleki bo basa kutu basi koleka kutu nga, mais mokolo ngo mona, mokolo ngo mona mpenake no oh oyo ataki te na lopango atikaki te. Badudunga fora. Omona mpenake no ata na maluku aza te, eloko ya te nga so telema na ndenge te, nga okontinue boye te. Donc mpo na ngai deuxième boulot, bango baza na premier boulot, bazali ba premier pourceau, baza bayebi kino bango mpena baza bambiaka, mais so omoni kino oza na olenda te, faut faire attention mpo mokolo ngo omona mpena kino toboki te kozaso esala makambo ya yo mpenza ko ekomi mpena plus pire. Ok, Kinal Maleko, to avancé vraiment. Merci na bango surtout baolanda vraiment vidéo oyo. Merci na soutien na bino. Merci à Diogo Latéral, mon fils adoré, donc babote va ici bozali. Kinal Maleko, famille ya Gianni Fay, après enterrement, après matanga, bambongo bokabola kabola, mais bakiza bino ke bino nde boboma mama bango, alobaki bino nde boboma ye. Qu'est-ce qui s'est passé en fait? Qu'est-ce que eloko nini eleka wana vraiment mpona mama na akóma ntina po wana ke botindela ye mwana, soki azalaki déjà ya kobeba, soki mpe ndenge nini akómaki o bacomédien ya poto nde baboma ye? Eloko nini esalama wana? Mais kana koéclaircir biso, hein, parce que Non, wana ezali ba wana ta mama wana eza baémotion. Eloko wana omoni tosolo na Merlin Bao na Belgique, merci beaucoup po basoutien na ye, na Jano Kimbukusu na maître de Bruxelles. Tosolo makambo oyo, omoni makambo oyo, mare aza mama, omoni bamiko mosusu baya kotiaka motu, kolobisa motu, mare aza na sous tension, mare akoma na poto te. Donc nga makambo mosusu na regretter nango, na regretter nango, fallait pas mama moto aloba bongo, comprendre? Parce que oyo mwana nga aye mwindu, mais déjà soki bambomi motu, mwana oya ndeni? Bojani azalaka pembe, nayebi te. Te, mais naopesa exemple, omonaki no makambo mosusu toloba, makambo mosusu toloba makambo clair, moni. Donc motu mosusu oya kolobisaka mama bilobaloba te na so émotion, et puis mama akoma na poto te, peut-être mo kwambome, peut-être eyolobele mo eloko moko boye, mosusu balongo déjà bilo, moto akufa déjà, batie oyo déjà banini, oki tomata même ata mundele ye moko akochange, akofani, tokoloba akofani kaka. Donc ngai franchement côté wana nabengaka mwa moke latikoni, nasepelaka vraiment na balangage wana te, mais nabeka aza mama, moni bato baza kotie micro ya mosusu, bapesi mwa 20 mo na loboko, mama toyei kozwa oloba, ozomona. Mais mwana ye alingamaki, oyo baartiste basalaki, oyo batiki misala na bango ya bato ye, batikaki misala bango, bakei moto mosusu mpe atiki mosala, mais aza embauché te, mais aza intérimaire, mais ndimaki kokompagne yango. Donc ngai nasepelaki vraiment na baphrase wana te, mais moi oyo ngai nalobaki kaka keno aza mama, oyo elekaki esi elekaki, donc c'est tout. Voilà. Mais sikoyo mpona koéclaircir eloko wana, parce que émission oyo mpo nga nabenga obike nga nadia mbinza, comprendre? Mbinza me etala mbinza elandaka vraiment. Sikoyo eloko nini okoloba même na famille wana, famille na ye moko, mama ya Jani na baleki na ye na libota ya mbinza mobimba ya motikile? Bacomprendre ke ezalaki boye, ezalaki boye, parce qu'il y a des choses oyo ezalaki peut-être elobamaki, yo moni yango, mosusu ezalaki na se émotion, mais mosusu epa mama eza se émotion te. Koyebisanga teke moto azwi baenveloppe par-ci par-là likolo ya 20 euros, 20 dollars to 100 dollars. Te, mais par rapport, parce que phrase oyo elobama oyo mama ndenge abayaki no baartiste basali boye biloko wana, donc tolobongo ndeni, parce que déjà effort bato basalaki déjà de Jani akufaka le 11 wana mars ti jour ekendaka enterrement, eza blague te. Bato bauta be, biso toluta bamisala, ozokende mpena kuna mpona kobongisa kaka baprogramme yango, eza blague te. Donc aire wana ezalaki bien, ebimaki bongo te. Donc c'est ça le problème. Mais dès que de ekomi na Kine nde ekomi bongo, ozomona. Donc mpo na nga, j'aurais voulu ke ezala ntango moto akufaka de 11 wana, il fallait peut-être elobama déjà bandakana, mais ekolobama après corps ekomi na Congo. Donc place ozomona kino naloba kino kote wana, nalingaki kuta mama aleka su kuta émission te, parce que dès que ebembe ekomi après enterrement, makambo ebimi. Nzoka makambo oyo tolobaka, so olingi oloba likambo, fo lobongo après, avant enterrement kutu nano, avant ebembe ya comme ça, totala soki lingi ezala ndenge nini. Donc problème ndenge eza ndenge wana. Donc eza na bato balobisaki mama, kolobisa bato mosusu bayaki keno mama zwa aloba boye, kamata mwa vele tia na poche. Mama sans le savoir, mama aza moto ya YouTube te, mama yebi na ye mama media te, okomprendre mosu mwa 10 kaka olobi na yo nyonso, bate mosusu pete baofinea nini kaka, okomprendre. Mama meka koloba ta, tomoni mwana ndenge ayeli aye bien te, mwana koya boye, tomoni ale mama mpe na se moso, ale mwana nanga mpe ya solo azwi mwindu, mwana kenda boye te, ozomona. Donc dembonga moko oza tele bia bamama na biso efe kokola, bazongaka bana mike. Nakoperdre mwana mokolo. Nakoperdre mwana mokolo, mwana liboso oyo bandaki kosala mwa kobongisa mwa bacarreaux na ndako mpo jana osala batravaux mpa na bango. Nga to nakendaki, nakutaka ndako na bango azalaka presque inachevé. Asalaki effort. Asalaki effort, bacarreaux nga mona azomona ti nga nayebi ndako wana ndenge mpe ekoma bongo. Bato bakei sikoyo, nayebi yango wese eza wapi, ezalaki ndenge nini, bacarreaux ezalaki te, place oyo bacarreaux ekotaki, nayebi tu wana. Donc mwana liboso esalaka mpasi, ye mutu aperdre oyo kutu mwana liboso kaka moto ala libanda ye moko, à part Daniel oyo aza na Ngola, mais oyebi kaka par rapport à mikili bakode ba 50, ba 100 bal, mwa bacarton ekitaka mpe ndenge ezalaka mwa bilamba ndenge osala bango wana. Donc mama mpe ezalaki mwa mpasi mwa moke. Donc voilà tout ce que moi je vais dire. Parce que eloko nini ekoma na Maxi Bondoe na famille? Maxi Bondoe? Na famille bakomi kofinga Maxi Bondoe, ye azozwa rôle ya Labrine, azozwa rôle ya mwasa Jani. Te, nga mpe nango kaka ndenge wana, mais nayebi ma base de source te, mais nga nayebi kino Maxi tozalaki même camp. Maxi ntango akitaki, tozalaki même camp, azokende et puis azalaki parmi bato bando okende mpena, akomi le premier na parle wana nde naokaki. Motivation. Na motivation na ndako wana mpena tout le temps quoi. Donc Maxi mpena mpena makambo ebele ntango akende, azokende mpena tout le temps avant kutu baprogramme baenterrement, ye azokende pamba pamba nyonso na olele eleka Jani nga abengaka ole ole ya mwasi wana. Donc mais nayebi te na suka nango eloko nini elekaki, nayebi te soki papa makambo mbongo, nayebi te soki exemple keno calcul ebetama ndenge. En tout cas place wana nayebi te, mais nga nayebi keno Jani azalaki, Maxi azalaki vraiment vraiment tout le temps, tout le temps avant kutu programme enterrement na Mbinza pa ya ba défunt Jennifer Franco. Ok, merci beaucoup. Kinal Maleko, boza toujours na groupe ya Gianni Fay. Ouais. Ba spectacle belé salami awa na Paris, ba on a contrat mais uti Kinshasa, ba ko travailler awa, mais en aucun cas to moni groupe Gianni Fay présenté na podium ya te ya ko imiter. Mais ko ba non, groupe Gianni Fay yango yo pona hommage, pona honneur, pona to se souvenir na Gianni Fay. Moi tableau moko ata ya 2 minutes uniquement mpona Gianni Fay, totikali komona yango te. Qu'est-ce qui se passe? Bon, makambo wana eza normalement, eza makambo eza wana makambo wana soki eza makambo na nga te, po eta soki makambo ya bato bazo koorganiser makambo yango, parce que totikali nga na bango bien na bato bamona nga te. Kinal bamona Kinal Maleko na en Gianni Fay en fait. Bamona Gianni Fay na Kinal Maleko. Voilà, donc so bomoni nga bongo, boyeba monene ya moto oyo bolelaki, oyo tolelaki biso, oyo boyebaka. Oyo boyebaki kala, oyo boyebaki no tokotika ngo te, parce que eloko nasali oyo eza mona motu fo aproduce nga na ndenge ya mabe te, koproduire na ndenge ya mabe te, mais ke ah, comment jeune oyo akozwa mpe aza na ela na ye? Yo bo na chaîne na na bachaîne nanga makambo, mais comment azolinga kaka acontinue eloko? Ah, c'est que d'autre part olinga valoriser masa na biso. D'autre part nga valoriser vie na biso. D'autre part okopa naza mutu mo boye nakozanga na bamakambo te ndenge otoloba wana. Mais cela veut dire eza na mutu oyo conscience faut esalaka, ah te, faut tomonisa kina eloko oyo. Ah, en tout cas moi présentation to moi parole, ata moi parole moi mo moke po omonaka Jennifer na Kinal. Merci beaucoup na Jeu de Londres, en tout cas bosala nga te. Merci na Christian Peti Sai Mokili et puis merci à Paul Firenze, le parfait de monde. Au moins que bango bakanisaka vraiment mwa moke kino kino azali oyo atikali lelo masa mosusu aza te, mais moto atomwa toujours bendele ya Gianni Fay. C'est pas donné à tout le monde. Oloko ngo na conseil kosala parce que eza charge, eza mokumba. Awa samedi naza na tournage na kombo wana, kombo moko moko ya Gianni Fay Franco, naza na lisusu te. Donc voilà, makambo eza ebele na kati wana. Yo ozalaka Gaulois to Wario? Te, nakopona te mpo nalingaka bato nyonso. Mais parce que totala baéquipe oyo ezoya ti, parce que edépendre mpe na baéquipe. Soki oza Warrior, parce que toyebi ke honorable Sule Kauka, ye moto azosala mingi baorganisation na niveau ya comédien wana, parce que tomoni da trois équipe ye kaka na nkombo na ye. Yango sikoyo totuni, oza Warrior to oza Gaulois? Sikoyo ngani alingelaka mama musique, nakopona motu te. En plus na maître cérémonie, imagine toi sikoyo batie Wazekwa na maître cérémonie na fête, nabokosa fête bato na bino Wazekwa te parce que bakofilme yo. So batie Fally, obenda koni, babenda koni. Tala, eza charge. Soki okomi kopona mutu, ta bato baponaka mutu, ozala sincère. Mokolo kobina, tala wese bafilme oyo olungwe makambo. So olingi ozala Gaulois, ozala Warrior, okofifile, ozala nani, ozala nani, o bato Wazekwa, faut faire attention parce que mokolo kobina, ata na kidiba bafilme olungwe. So nga demo nalingelaka musique, nakopona mutu te. Donc naza motu ya bato nyonso betaka musique kitoko. Kota Ferre nazali, ya Wazekwa naza, Werrason naza, Fally Ipupa di Cap la Merveille naza. Ya bina file poza. Bato nyonso tu, nga aza na moto ya motu te. Fabregas nazali, bango nyonso, mais naza bongo. Mais c'est normal, ozwa contrat te, final Maleko. Te, mais nakopona te, nga nakopona te. So nameki kopona oyo nayebisi vi nanga, ozwa contrat sikoyo ndenge? Mais naza na maître cérémonie, nazwaka eza mbongo na maître cérémonie nasalaka. Sikoyo nayebi so ekomi na nzembo ya Fally, donc cela veut dire faut nazala kovanda sikoyo eputa, faut nanime nosani eyebi mpe sikoyo mosala nanga personnel. Nga kozala mosala contrat ya motu te, ya artiste moko nazala contrat ya motu kino nabinaka kaka Fally jusqu'à ma mort. Ok, kino liwa. Kino liwa nga na kolanda ye. Donc nakozala bongo jamais na parti pris te kino o obinaka Fabregas po eza mosala. Ata omoni générique ya Fally ya bien, kotelema te. Atokanga. To te molungwe. Wana kokanga wakofandi kaka boye. Omona komobetaka lokolo kaka na fe tika boye, mais telema te. Nakosala bongo te. Na mokambo te, bango nyonso ba bacongolais, fierté na biso, basala mosala bien libanda, tocombattre bavoisin. Biso musique na biso, en tout cas oki mosala babeta, ah, Congo ya Fally, Congo ya Koffi, Congo ya Fabregas, bango nyonso tu, bato nyonso babeta musique kitoko, badeplique bino tout, je vous aime beaucoup tant. Ah, ok, Kinal Maleko, tokobaka sika okoba parce que honneur eza ya yo, tosola yo. Relation nini ozalaka nango na baartiste mosusu? C'est comme si batableau na bango banda oconsidere yo, mpona oloba vrai, banda oconsidere yo heure vieux Jana azalaki. Mais depuis vieux Jana akei, omonake eloko moko boye, mais koto soki nani azali, omonake Kinal vraiment obeta yango kitoko, mais omona kaka ke yo oza te. Ezalaka likambo eto naloba eloko na émission, naloba yango na bandela yango. Omoni, nabundi na vieux Jani fort. Nga mpena soki yaki Jani, nayebi so nakutana na Jani te, so banga bayebanga ata na poto. Babiso biso ozali na Afrique, bosala boye, bosala po bosala na baafrike babiloko wana tosala wana na poto. À l'époque wana biloko ya poto ezalaki ntango toyeli mikili nde tomona banzonzingi, bato babetibeti longa. Nga asala libanda sikoyo na poto mpo osala kongo oleka mpena boye, mbuta lombe ayebiki Kinal yeyo yabilaki te. Sikoyo ata mona epa vieux Jani, omona o tableau moko euti Kini, il faut tableau wana esama na poto, balipati banani na bino, omona toza na tozofilme. Mais depuis vieux Jani akei, on dirait batableau ya poto ekipaka bakipa yango su te. Jani moto abandaki kosala mpena effort, so mpena batie abengi mpe Kinal, ezalaki bongo, ezalaka bongo. Omoni programme étoile, moto abandaki étoile na ye. Soko Jani ayebaki moto atamboka na yebi Kinal un jour azala boye, comprendre ye moko moni likambo te, babengi ye moko mo abengi na kusu na mpe briske moko kaka kopesa tableau moko, comprendre. Mais bato yango mpe baza wana, bayebi na bango keno Kinal aza misiki, soko batie role akobeta yango. Mais omoni kaka esprit ya kokangakanga ezali parce que bato mosusu tozalaka toza différent. Mosusu basala bakombo, mais parce que bato mosusu bazalaka te à l'époque, ezalaka bongo, baprofitaki. Mosusu basala bakombo parce que azalaki ndeko ya producteur à l'époque. Mais eza mpe lisusu créativité kinani eza lisusu créativité yo mpo ndiro créa lisusu te. Dembo, nakoyebi biso eloko moko, je ne me vante pas, naza parmi bacomédie oyo tobo batie micro oyo bato mosusu bakosa maladi. Te, ya incarnation, oui, toyebi ke okoki koincarne tous les rôles, mais kocréer eloko moko boye, moi neti tomonaka leader ya misi ayela biso système ya kolela batableau na te. Mais nga nakosala émission bongo. Te, napesa exemple. Soki otali biloko nga nasali, nazopesa exemple. Soki otali biloko nga nasali, nga kosala biloko kolela te. Te, nalobi par ya ya ye ya ye na polémique te. Te, polémique te, nalobi ya créa, ya créa. Mwana moke alelaka libele. So bapimi libele nde aleli, bapesi yo libele, fo olela kaka. Donc nga naza baligne wana te. Donc nga naosala eloko normal, nga naosala eloko bamikolo baotala, baparent fo batala ngo. Donc nga biloko nyonso naosala, ta batitre naosala, naosala convoitise. So tuni de convoitise, ye mosu akoyeba nango te, eza na français. Nalinga yani. Kasi basi oyo bazalaka, basi oyo bazalaka, moni basi oyo bazalaka komi na bar, amoni do bacomplexe en fait, akomona mobali na clé moko, na clé, aoningisa clé na bar, akotika mobali, mobali na ye na ye bayaki na bis, akelanda mobali aza na clé, nzoka clé wana eza kaka bafantaisie, ali mpe na voiture te. Aya nde babengaki pomba le pétrolier, nzoka aliaki babiloko wana eza aliaki wine. Babiloko wana ezona bafete, omona moto mosusu atie porte clé na ye, atie contact ya voiture ya Citroën mpe ya C4. Sokomona mwasi mosusu, bana mobali bayaki na bis, mais akomi koenvie mobali aza na contact ya pamba. Ya mosusu mpe porte clé kaka mpona ndako. Porte clé, ozomona biloko nga nasa, nga nasa, naoke baligne wana. Donc naonie motu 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 aza moto moto aza na ndenge, mais au moins ke nga naosala biloko oyo fo etikala, biloko oyo fo etika idéologie na biso. Omoi lelo neti Jérémi Chaban, napesi mo mpe azali, omoni biloko asala ye moko, abayeke no batenir rigueur te, ye aokende obongo ya idéologie na ye. Mais lelo bato mingi oyo bandomona danger bakoma odiembela pa ya Jérémi Chabani na Kinia. Yaki impolitesse. Oyo bando oboya o logique logique, bango bakoma okota mpo bazonga su na actualité. Ka bato bamomisa minene wana, mais tala bango kuna pa Jérémi. Yango moni na vie, faut pas koningisaka motu. Nga to naotala Jérémi Chabani wana oyo naobandela deuxième fois, naobandela yango, epesanga force de comprendre. Nga bato babe, ah, kino osala nini te, navandaki na nkoi ti, nafandaki na nkoi ntango naobeta nini poto poto nayaka nini yango esilaka te na convoitise. Ozomona biloko eza na sele marché, donc ya biloko moko na beti na beti toke kitoko. Donc naosala force, baoyo baorejoindre nga plus tard bakozala, ah te, kinal, voilà, tozo na poto, oui, o biloko ya poto, biloko ya poto, mais malembe malembe tokwendela, malembe malembe nana nini na motu te, poto aza na poto. Donc c'est ça, todoki malembe malembe, donc c'est ça. Maestro Fabregas aza na concert le 9 mai 2025. So tobosalela biso mo eloko moko boye ya maestro, soit oyembi, soit olobi, osalela biso nini? Kino liwanga nakolanda ye, kino liwanga nakolela Janifa ye Franco, kino liwanga nakolanda ye edino image, kino liwanga nakotikala kaka président, kino liwa Janifa yotikanga ye, kino liwa de hey. Maestro Fabregas, en tout cas bonne chance à toi, kende liboso kino liwa, kino liwa ndenge na kino liwa kolanda Werrason, mwana mayele. Donc biso nyonso kino liwa. Donc toka na Janifa aza susu te, mais toza tokontinue. Oza sécurité. Désolé, nga na fumaka te. Te, même bene yango te. Balitinga mosika kuna, osenga kafe na balabala. Tika ekoki osomela ye, s'il te plaît. Telema tokende, zwa makasi, telema tokende. Oyo vi te, bacongolais bavivaka boye to eza makambo ya baekolo mosusu. Bacongolais baa bato ya lolendo, bato ya fiere na mikili boye te. Tala face no to ndenge bebi. Kinal, okoyoka ye Remi Nsimba alobi bamoni ye kuna na répétition ya Wazekwa, azoya bizarre. Okomona ye lobi Héritier Watanabe akobeta awa, okomona ye mpe kuna, mais toujours bizarre. Qu'est-ce qui ne va pas justement? Eh, chéri, bon mwasi na Alice. Alice, Alice bakabana te. Nazali kuna te, Lisa bakabana, Alice alemba te. Moto bongo Alice alemba te. Alice yango kala, mawa. Alice mawa, Alice mwasi kitoko ndenge wana, kinal moto eningani. Nini yango esilaka te? Nini kaka esilaka te? Papa Chabani, loba kaka, nayebi te, nayebi te papa. Papa, à des fois je manque les mots. Pourquoi? Parce que noliwanga na kolanda yo. Kino liwanga na kolanda yo Fabregas maestro kino liwanga na kolanda Werrason kino liwanga na kolanda yo maestro Fabregas. En tout cas, boye nde ezalaka. Donc kino liwa, papa no Werrason, le roi de la forêt. Kolanda ba kolanda te, biso mpe tozalaka na Janifa, toyokaka biyokayoka, mais tolanda te. Papa abimisi yo ata misali toilette na culotte, faut faites attention. Longola ye na mayele, bomba bolumbu ya papa. Merci Fabregas, en tout cas toujours vraiment courage à toi, force toi maestro Fabregas. En tout cas, mpona ngai olinga mpena matete toujours etombama ndenge tozala le 14 décembre epai ya Félix Wazekwa mokwa bongo nga kotufuna. Donc si tout va bien na mokasa ya justice binga robas, fona matati na podium po fona nabina mpena fimbu fimbu chicote. Donc ça so bien quoi, maestro Fabregas. En tout cas, bon courage à toi quoi. Voilà. Tomonaki bacomédien bayaki, bakende kotala bana. Ndeni bana na déjà natuna o ndeni bana? Bana, ministre, vraiment contact ya te, mais toza na bango en bon terme, toa bien. Contact eza te pa bana nini? Bana ya kini to ya poto? Te, ya kini nyonso tu tosolaka bango, nyonso tosolaka bana nyonso. Ya poto ka nde boza contact te? Te, nana bango na bacontact na bango, mais nayebi moment nini nosola na bango. Na bobongisi na Labrine te? Ah, mais bino mpe topasaka. Te, natuni kasi. Non, tosala nini? Yo papa, yo papa, yoka. Yoka, yo papa, yo papa. Nini esilaka te? Nasenga na page. Te, nini esila page wana? Te, bana baza na kati. Kasi nini esilaka te? Makambo ebele tosila vedi na makambo na ye na kombo na ye te. Yobi kino liwa, obi kino liwa wana te. Yo ere yo olobi kino liwa, kino liwa wana na makambo ya Labrine na kati, nga atuni. Te, ya kuna te. Ya lokola Fabrika na bakino liwa, ayebisi kaka nani? Werrason esi mambata te, osola Google bacomédien. Ah. Ah. Yoko misu waze kwa. Mais yo osala makambo oyo yo. Zela, yoko misu waze. Osola Google bacomédien. Zela ya Lutumba nano okoki te. Ah, Lutumba bakufa yango sikoma. Non, donc cela veut dire question réponse quoi, mbala mbala moko. Donc cela veut dire makambo abi nabi omoni. Eloko nini esilaka te? Film tosala nini yango esilaka te? Cela veut dire na makambo ya mama bana otangi wana, cela veut dire tolongola page, tobalosi page. Te, mais so eza na message moko bo oyo peut-être. Te, mais message tokozongelaka même problème te. Mais eza même problème te. Nga tunika question parce que obike, zela, obike yo sensibiliser bato na Château Rouge ke bana Jani bazoya poto, osensibiliza bato. Sensibilisation wana, sensibilisation wana tokota ngo moko alors. Bon, tokotaka. Sensibilisation ezali, ezalaki nga nazalaki na likanisi na nga, mais ezalaki privé. Bamama Château Rouge, Makaya Mayuma, napesi ye mbote mpe azali, Lorraine Lolo ML na Moi Sanza mpe azali na Mado Chako. Bango mpe bazalaki na baréunion, bamama na bango basala, basolwaka. Bango bazalaki mpe na idée wana. Alors nga mpe nasala motu, nazalaki na idée wana. Ah, comment tokosala toremplace ata mwana moko, aremplace ata Jani Fai? Donc dans ce cas là, après Mado Chako nde ayaki koyebisanga: ah, kina ndenge eza, biso toza idée moko, yo moni. Ah, nga mpe idée wana azala motema. Dans ce cas là, tosangisa idée wana. Donc tosangisaki ba idée wana. Donc c'est pas dit que non, nakendaki ko nga nakendaki. So idée ekomi na niveau nini? Idée wana yango bato baotuna c'est comme na niveau nini. Tobandaki kosensibiliser bato, bien que non, bato mosusu badiabu bazalaki na bamain noire, ezalaki ezalaki na se. Ah, main noire esuna bango bajani Fai. Mais na biso moto akufi, ata boleli mikama, ata boleli 100 ans, Congolais, africain alelaka moto yango eza ntango obili balobaka, obili balobaka mafuta ntaba te, baleko tokozala moto ezalaka bongo. Ah, Jani nayesaki bino, tokotala bano bakotikala vrai. Nalobaki yango tina émission, comprendre? Donc bato nyonso bazalaki motema moto otuna makambo yango, mais à la fin de compte, mais totala makambo yango. Mais parce que bakomofinga. Ekomi kobwa te, makambo ekomi kobwa te, ekomi kobwa te, ekomi kobwa te. Mais d'ici là, tokoya na émission, totala sango, parce que naza côté vraiment nga azalaki moto ya train, oui, bien sûr, na kombo na cagnotte oyo ya deuxième cagnotte. Mais tokoya plus tard, totalisa bato ke non, cagnotte ekomi wapi, esuki wapi, suka ya makambo yango esuki ndenge nini. Wana ekozala sikoyo émission mosusu, tokoya elongo na Lolo ML, Moi Sanza, et puis tokoya na Mado Chako oyo toza mieux placé mpona kosala eloko wana. Donc voilà, wana eza ekomi soko sujet mosusu. Wana soko kolongola bana kombe mibale to mwana moko. Na be ekomi no sujet mosusu, tokoyeba, toyeba eloni tokosala, c'est le problème. Donc nde eza na bozelaka cagnotte. Ozokopa, tokosolola makambo oyo nsima ti ya cagnotte, mais si na biso ke non, makambo eza nanu mwa par rapport à par rapport. Ata mbongo passeport nani ekoki te. Makambo yango moto bami place Mado Chako. Lolo ML, Moïsanza eh, na Mado Chako. Bango baza pena mieux placé pour nous rappeler bino que non que soki mbongo passeport aussi koki ou pas. Donc voilà. Ah, ok. Kinel Maleko, carrière na yo lelo en tant que comédien, ozomona yango ndenge nini? Ozomona yango oza na avenir eza toujours par rapport na ndenge okomi leader na carrière na yo moko, ozalaka deya leader plutôt, na ndenge okomi président na charge ya groupe ya Gianni Fay, na yo moko ki leader na yo, avenir na yo en tant que artiste, ozomona yango ndenge nini? Ozopromettre biso kaka ke baexploit ekozala, parce que groupe Gianni Fay na bino moko bomona quand même, ata totala na ba nde ezalaka na ba hit, bozo koapparaître te parce que bozala toujours na se. Alors qu'est ce que eloko nini ezomarche te na? Donc na tout le droit deux questions: pourquoi bozo koapparaître na lumière te lokola bagroupe mosusu, et carrière na yo ya lobi, ozomona ke yo ozopromettre biso? Donc merci Dembo. Moni na poto pour dire que non, ba groupe ko tourner ezali, mais ba groupe ezati groupe nako ba moko nayebi na sete te ya Ronap ya Blaine Tsakala, napesi mbote mona mo Evejo Tsakala, nayebi kino aka na groupe. Donc oyo biso eza groupe, yeah, eza groupe. Donc eza peut-être que tobengani bengani bamasa, bapapi Gader, tobengani, tozwi, tobengani bapré Chabani na bafabrice Mbala te, wana ekomi eloko mosusu, mais oyo eza groupe. Donc ça veut dire nga avenir mpenza ya groupe na ya nga moko eza bien na monde artistique, parce que nga eza domaine na nga, Demba, ya domaine na nga. Donc nga domaine na nga, so natiki domaine oyo nosa soni, nayebi nde babetaka bale te. Nabeta kutu shimiti moko na ngai nabuka na te, nasala judo na mokumbusu, e pardon, nasala jijichu na mokumbusu, mais wana eza mpe nakotia komi siko troisième sikoyo lisusu mokomso omonanga mpe na mwa dojo moko boye naosentraîner, mais natiango siko troisième boulot. Mosusu ameki otiango so premier boulot, nakokufa lokola Hitler, lokola bato mosusu bakufa kufa, mais tomi akufi moona na 12e dan na ye na 8e dan, batala boye ataki te na kintsuku eza te. Okopana de komi lokola troisième boulot na nga. Premier boulot kayu na nga d'abord oyo affiche de paye ya mondele. Deuxième boulot nakotia monde artistique etake comédien, artiste comédien, tout. Troisième boulot e mosusu okomona na dojo mokolo mosusu, mais koma mpena mwa rame e mosusu, ça peut arriver moningo okomokama mosusu. Mais non, na pratika makambo ebele, nasala makambo ebele na vie. Voilà, mais monde na nga artistique en tout cas ezokende bien, groupe eza toujours bien, nazo continuer toujours bien que le haut et le bas eza blague te, mais nazo continuer. Donc y compris na ba Wajen Kabas, conteneur ya bilamba baza wana, Yves Pambani, en tout cas ba Merlin Bao, donc bato tout baza wana, mwa maboko baotya ba Elbito coiffure, ba Jackson Lumingu, donc arrêté Bernard Makonga, pourquoi pas le manche. Mais bon, ma idée epesama pesama nango, en tout cas ça va et to continuer. Et puis groupe oyo eza mpasi mpo etikala kokufa, parce que lobaki ngai naza su na envie te. Groupe eza mpasi mpo etika kozala su te, lobaki naza su envie te, parce que naza na code ya déverrouillage. Code ya YouTube to code ya déverrouillage? Ya déverrouillage. Ah, Kinal Maleko, lelo tomoni bainfluenceuse bazo, bon, question wana eza département na yo te, mais tant que oza artiste, tant que oza yo joua no barole nyonso tout, lelo tomoni bazolobela bana ya baartiste ke bazobala te. Tu vois, bainfluenceuse eke ezongi, bakomi kofinga bana na bino. Alors langage wana, mpona yo en tant que parent, en tant que comédien, en tant que artiste, en tant que star, message wana yo ozwi yango ndenge nini? Kofinga mwana artiste? Te, babike bana baartiste bazobala te. Bana babongo? Te, bainfluenceuse, nga napesi yo message. Bato bongo, bana bapaster, tala bana bapaster baka wana eza ebele, tala bana bapaster bazobala te. Bo kobala, kobala eza nini mama? Kobala eza, omoni, kobala nga na banga, libala eza lokola autoroute, bato mosusu bazonga bakota, mosusu bazonga babima. Donc libala babalaka mpona prestige te, ke mpo bosali 15 ans eke bokosala 15 ans, mais ye mosusu bosali 14 ans badiscussion. Obi mwana ji bazobala te, mwana azobala te, bana Wera bazobala te, bagladis bazobala te. Mais bakomi nano prête te. Yo koforce libala mpona nini? Yo olingi obengisa na fete oyo tolie tobini. Tala nga nakenda feti moko boye, tolie tobini, naketa nana na binela. Donc libala na si moko ya pambe kabwana nango, donc se bakabwana nango dans 5. Ngango na mariage moko na film, na filme na butu, omoni ka ena okoma ndako, babi kotia filme wana. Donc omoni makambo ya libala, Dembo. Babi nanga kotia filme te. Libala ezali bolinga nde au fond du cœur. Faire attention, boyela kosangisa bato te mpona age ekei, mpo bozwi mwa mbongo moko boye, 8000 moko boye. Yalikelemba. Mpo nga namona bato badefa kutu mbongo na banque, babalana, me bakabwana, bawumela te. Zokopwana, donc eza Bosanti bakomi na bango na prêtre te. Mpo na nga, na koloba bongo, bofinga te. Nga, mpo na nga, nasepeli na nga na makambo. Baza bana mayele. En tout cas, vraiment, ça va. Mpo bosanti bakomi na bango na prêtre te, komo bakobala. Mpo tokoya bonisi, nalinga kobina boye, nakobina makasi. Oregretter bilamba. Ngasi na regretter na danse mo, nabina makasi, mais libala oyo ekaba wana so, boyebaki bokaba nano bandaka, fo bobisa nga nabina nanga boye te. Oh, koma nabini makasi boye, na nyokwami. Tala, kobina ya mosala, kobina eza physique, makolo yango monaka, yango monaka mpena na répétition basala baphysique mpo okokwea ti. Mwa cardio. Cardio, okokwea mpena, okangami mpena, mwana mpena moto abini, mais akangami, akwea na podium. Topana donc, tobalaka mpona prestige te parce que ye abalaki. Tobalaka mpona prestige te parce que âge ekei, parce que il faut nabala, parce que tona mbongo moko boye, parce que omoni âge to mama na ngai azosenga na ba. Non, tobalaka fond de cœur. Nga, mpona nga, bandeko so basi, bana baartiste wana, en tout cas, bozela mokolo ata to omoni keno fond de cœur, keno fo na bala, euta mpena mpa na yo moko, batindo te. Qui a tout mouvement que c'est bon fo na bala. Kinal Maleko, baconcert ezongi na Paris. Toanda omona kala na baTV na bakini, tomonaka soki concert elingi ebeta, omona bato ya théâtre, bato maboke, bamati, bapreste mwa ndambo, omona misu mwa 5 minutes, mwa 10 minutes. Mais baconcert ezobeta na Paris, ah, on dirait baotya bino na programme te. Qu'est ce qui se passe na bamusicien? Te, mais eza, ça dépend kaka ya ba eza, ça dépend ya baartiste te. Mpo namoni keno bato mosusu bamataka na bango, eza, ça dépend baartiste ndenge bango balinga kosengela. Mpo namona na kini neti kino so conseil mo ebetami kuna, so baesobe baza kuna, ba esobe na saisai na banani, namona bamataka na podium. Ke wana kini ti? Wana bana kini. Mais sikoyo awa eza sikoyo ndenge ya ba peut-être batanga na bango mpe batanga, ye azwi time neti omona nini Fally po babetaka na pour 2 heures du temps. Ke 2 heures kozwa ata mwa 10 minutes. Mais kasi eza likambo ya programme na considération mpe. Ah, timo baza peut-être, ah, napesa bango ata mwa chance, ata ko 5 minutes, ata mwa 2 minutes, okoleka ata mwa 2 minutes moko boye ya moke, esali mwa bien te, mwa 3 minutes. Donc voilà, là, ça dépend ya baleader ndenge alinga memela makambo na ye, ya ça dépend ya barelation, ya ça dépend ya kosolola. Donc tout ça wana, c'est ça. Donc, mais totambolaka kaka de pair. Biso na bango tokendaka kaka eloko moko. Biso tokozala likambo, toyaka, bango mpe bango baya likambo, biso toyaka. Donc totambolaka bongo. Ya ça dépend ndenge ya kobongisa makambo, epo esengaka programme. Tomoni moment oyo, mwa ngonga moke oyo, so deux artistes mo baza na bako prester mpe mwa vite fait, mosusu président ko changer mwa 2 minutes wana. Donc c'est ça, tout ça eza, ça dépend ndenge okosolola. Ok. Voilà. Merci beaucoup, Kinal Maleko. Merci de répondre à l'invitation. Merci à tout le monde, vraiment. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Kinal Maleko, message na eza nini? Est-ce que vous savez absolument le mois qui était non, on a besoin, attends-moi 2 minutes. 2 minutes à concert, mais 2 minutes pour la public dans c'est là quoi. Donc eloko ya moke na ngai oloba, ndenge natuna, ezaka motu na natuna ndenge nalie boye, namelekisi mabe te? Hein? Nabi ndenge naliaki, namelekisi mabe te? Te, mabe te. Donc nde nalie, namelekisi mabe te? Te, mabe te. Donc cela veut dire kisi ekompanaka na biloko quoi. Kutu médecin kutu asengaka yango ke non, avomela kisi, fosala nini? Olia. Ifolia. Soki omona bato mosusu na hôpital, omona bayele damas boye, oyo naza na peti ya kolia te, mosusu ola komela bakisi. Après, ntango okufa boye, o famille, kota papa, kota mama. Donc cela veut dire conseil ezopesa bino mwa moke. Olie bien te, mozotongola bankoro, bankoro ozomela, bato te, ozomela. Na bato te. Kasi mais nyonso faire attention. Ezokende na voie nini? Voie nini babenga na français? Oral. Donc na voie orale te, voie nini nayebi te. Donc bandeko na nga, ntango ozolia, olingi omela kisi, il faut lia mwa kisi ekuta na estomac. Kozala te ke non, bayeli mwa damas na hôpital bo, oh non, appétit ya te, non. Donc ntango ozolia, omela kisi, fo yeba kodamer. Bandeko na nga, toza wana, groupe Janifa ezali boya, bayo oyo bando oyo to bando obenga ntango Jani akufaka wana, bapele yango nozwa keno, tokoya wana, tokoya wana. Nayebaki bamosusu baoya wana, bamosusu o te, tokosala bino boye. Nayebaki ezalaki sous l'émotion. Ngai nayebaki na nga déjà, mais bato mpe ya vrai bazali neti wa Jane Kabas, conteneur ya bilamba. En tout cas, merci beaucoup ba Yves Pambani, donc ba Elbito Coiffure, donc ba Merlin Bao na Bruxelles, ba Jano Kimbukusu, maître de Bruxelles. En tout cas, merci. Et Cardozo Lukoki, le plafond d'Orléans, en tout cas merci na promesse na yo. Chikito Ngimi, en tout cas merci na kati Orléans. Kami toza na Orléans les 3, je pense Egyptien lobi tant tozala wana. Donc en tout cas, boya kosoutenir groupe Gianni Fay. Bomona nga Kinal Maleko te. Bato bande kobenga r bato bande kobenga mpona bainformation keno Kinal, vraiment, en tout cas, force toi po bato bafortifie nga bazalaki spirituellement, physiquement. Kinal, tokotika yo te. Nayebi te keno na néglige bino. Bango nde babengaka lisusu. Mais bozomonana te, bozomonana. Bapele ekotaka lisusu te. Donc bozomonana te, mais toujours on est là na bapropre fort na biso moko ya moke oyo na Jene Kabaso azalaka wana mwa moke moke, Arieto Bernard Makonga. Na Mwanda. Makonga. Ah te, kokotisaka makambo mosusu te, oya obebisa. Te, me kobosana mpe tika, aza comédien na Oya kobosana, oya obosana bato émission. Te, ye baza comédien. Les propres fois na biso na mouvement balisi batatu kashala ba justice binga arobase wana technique yimba simi technique bapapa Samuel de Paris toza wana. Mais boya, baacteur baza na besoin kolia, moloko komela na tournage, hein. Neti samedi tona tournage. Mafuta esala mwa bien. Samedi tona tournage, ozomona Kinal ye moko azosouffrir, mwa laka poche na ye mosusu. Justice binga arobase abimisi, Samba de Paris abimisi, Buzi, Papi Buzi, Papa François abimisi, Alisi Batatu, Benitoko. Donc mais boya kosoutenir baartiste oyo bazo wana. Tomonaka bango bazo baotravaille, mais boya mpe basponsor boye boye. Nayebi ya moko mo bazali mosusu alinga azonga transport pasi, oza na mwa car. Mais oyebi kobwaki na mabanga mbala moko po to clôturer même. Te, nayebisi bango ke baya mpenza solo, nayebisi bango baya po bakimaki biso. Donc nayebisi bango baya quoi. Donc voilà, et naboki bango nanu te, nayebisi bango nde baya, donc bayaka. Obwaki na mabanga mbala moko. Oboki libanga nini? Nayebisi bango baya. Bobwaka trois personnes kasi. En tout cas, trois personnes, en tout cas, merci beaucoup. Na banso bolinga groupe Gianni Fay. Déjà ba pièce bali déjà na pomene no poto na yaka poto na totia na ma close que par rapport ya ba par rapport. Alors sikoyo toboni na bomoni na kati ya télé, boboke na Gianni Fay ti bosabone, bokomona tobwaki nini yango esilaka te, première partie. Eloko wana nini yango esilaka te, ebana continue kaka na kisu continue. Mais wana eza mbwakela la brine te, j'espère. Te, nabi nini yango esilaka te. Est-ce que obika nga azala motetela? Nabi boye. Yo osala kung fu, soki kung fu. Est-ce que oyebi? Mais nga nazala motetela. Nini yango esilaka te? Nabomela kaka moto. Edino image ayebi. Est-ce que oyebi signification nango? Te, Edino image ayebi, nga abomela kaka moto. Dembo. Te, na temps normal te, nga naotya polémique te, nga alingi te sikoyo ezala. Aza mama ba nabi okabi nini. Te, aza mpe comédien. Page na ye, il faut toleka page wana apa ya Jeanne, il faut toleka page. Kobosana te, entreprise oyo otikala nango eza ye aza patronne, après yo alele reste bolandi. Wana mikanda eza sini yo bosakana yo yo mono bachiffre ezaki. Pesala da Silva mbote, na pesala da Silva, la police de Paris. La police de Paris. La police te kosala ya petit Fali te, pardon Kinal. La police de Paris. Eh, da Silva, grand jogo. Grand jogo. Bango tika balela défaut. Eh, bango nyonso tout, en tout cas la police wana bato na ngati. Wana tambola na bango, donc bato na ngati tokendaka pena makambo. Camarade ya Pamela 10 match. Eh, Pamela 10 match oh. Ye moteki munene na bilamba. Na Njuzi Kidoda. Babi grande sœur na bango mikolo. Aogéré bango. Aogéré bango. Aogéré bango, aokitisa bango. Ye tozalaka pa ya na se wat. Eh eh. Bango nyonso. Et puis en tout cas restaurant kitoko ya se awa, restaurant biso toliaka. Lor Lombo. Motema Lor Lombo. Eh, Lor Lombo, motema ya Blaise. Blaise Mobobo. Blaise Mobobo. En tout cas merci po surtout hier otoki nzala pa edino tokitaka na se tolie momo. Te, Kinal kokima nanu te na ye, soki nga azala motetela. Yo osala kung fu, nga azala motetela. Edino image ayebi. Ngai nabomela o moto. Mais nini nga alingi te nde ekende na travers. Te, nga alingi eloko nini, eloko nini esilaka te, nga alingi nde te mpona nga nakoya kopanza nde groupe na bino mobimba wana sa. Te, eloko nini esila, cela veut dire faut topasser. Te, nga faut olukelanga rôle. Message moko boye faut topasaka tosi. Nga faut olukelanga rôle moko, nga no nde tobunda na nini na Te. Nga faut olukelanga rôle moko, nga na yo défendre ka tobundaka wana. Te te, donc en tout cas merci à bino nyonso tout, boya ebele, recruter mais continuer, bobanga na bino te, biso mpa na biso eza te ke no te. Nabi recrutement ezali ba deux fois deux fois mpo ozwa bango. Te, deux fois deux fois ndeni? Ba deux fois deux fois. Te, biso tosala. Ka ba trois fois trois fois. Totourne normal. Biso totourne normal. Bo ba deux fois deux fois eza normal. Na biso makambo mabe eza te, donc biso toye kuna entre bandeko na bandeko, totourne eloko na biso. Yo benga bata normal te. Torespecte makambo na biso. Donc en tout cas boya ebele, bosabonne beaucoup plus na Mais bango nde baosoutenir mieux koleka bato ya normal. Nga nayebi nanga bato yango ndenge nazomona motu normal, nakoyeba ndenge naza des fois. Ok, pesa bango biso esili. Donc yango na biso bino, donc technique, pesa bango biso esili. Bino technique, en tout cas Cardozo Lukoku, le plafond d'Orléans, en tout cas Shiki Tongimi na Orléans, en tout cas nazoya Gibson Dukondolo, toza na les 5, je crois. Gibson Butukondolo. Eh, donc les 5 toza na Orléans po musique moko ebetama wana, tozalazala wana. Donc ah, quand même a raisonné yo. Tozala wana, wana bato na ngai ti. Eh, tozala wana, en tout cas esala mwa bien. Donc bino nyonso bolingaka nga, Kinal Maleku, l'artiste complet, talaka na complet, nayebisaki bino te, bapaya bazongaka. Mbongo bando kolia na ndako na bino ezalaki ya bapaya. Soki bapaya yango bazongi, moi sikoyo ndako etikali nzala. Nayebisaki bino, faut faire attention na malobo oyo, bapaya bazo bazongaka. Asuki wana. Ya solo. Merci ya Claudio Auguste, mama bana misato na film. Esika Nzambe alalaka. Ok, merci beaucoup. Tozalaki bongo na Kinal Maleko, boyoki vraiment 6 mois déjà depuis vieux Gianni, depuis notre grand frère atika biso, vraiment ça fait 6 mois. Yango tolinga vraiment to partager moi moke na ye parce que matanga esilaka, matanga esilaka epa ba voisin, mais bakolo ndako matanga esilaka te. Mpona biso wana bakinal, matanga ezocontinue toujours. Donc bambote na groupe ya Gianni Fai mobima, mposo na mina bandotanga bakombo oza tellement ebele, naliaka mpe loo te, bobwaka mpe. Nde makambo oyo. Nga mpe nabwaka, nga mpe babwaka. Kasi tona bango nyonso na plateau na yo quoi. Bana ta maleki na bango, oleka la brune. Toza na plateau na bango. Oyo ta maleki na bango, otanga bakombo wa. Kasi to maleki na bango, oleka la brune. Après bakeno botika kombo, non. Omutetela. Commentaire. Bakomate kaka bongo, bo ndenge bayebake groupe ya Gianni Fai ezali. Bino. Kasi yango wana. Donc voilà, merci na babone na ngai, bocontinue toujours na kosabonner, bozala dessus te. Tokutani bongo mpona mbala ya nsima et merci beaucoup, ciao ciao. Ciao.